na bi na ina kufa menzambe na ngai abikisi ngai gouvernement ata misu ya pamba baya kotala edingo na hôpital na zate sota ina kata RDC kachere azate na RDC zara na kachere moko edi mo bena mukuna ndiye bozenge barando na kama ndo ndini non ce qui te soigne est-ce que tu comprends les semaines kaka lelo na kina binigi edingo sa l'église non nazo ko semina matikisi na sana du bible na tili ko parce que Jésus mo ba ko bien mingi ba osala commerce na komona ngai. Merci Nabino Bainyo Sobo Misana Kolanda émission na biso ya bino sans audience balobi émission oyo kotaka na banda kuna bino sans vraiment ebeta porte na yango nayebi ke bozebele bozolanda émission na biso sans audience. Merci à mon boss papa na biso Pedro Kangila Motema ya mama tete ngolo nayebi sakabino na sekaka po naza na kanda ya batute lelo na tondisami na sai ya koyambela bino balobi champion du monde oyo bino moko botinda kinga mwana musala na bino nakende kolukela bino. Bonjour papa na biso. Bonjour maman journaliste. Nalingi yo moko o se présenter pa ya ba oyo ba olanda biso. Na voulu qu'on se présente parce que moto a yebingaité avant la mokilo à cette. Wow. Alobi akoki ko se présenter te po moto ayebi ete se kaza moto oyo abika kana mokili ya sete. Papa na biso tolingi to yeba bane boni oyo sali na monde ya kati. Na sali 49 ans. 49 ans. Papa na biso alobi na monde ya kati asali 49 ans. Tolingi to tuna yo avantage nini oyo eza na monde ya kati na désavantage. Ba avantage ezali mingi. Mais na bénéficié à moi de pendant 49 ans. Na joué comme mon côté, na zaka na souffrance. Ya on est pesanga ikanda na jube clé na kangi catch ma yebu no na kata RDC exact. Oh, parce que bazo kipenga ite. Ya on a freiné ya ngona bino. Catch ya kuzonga na mfuma tango litako kipenga ite. So il valeur na ngai ndini ko konsa catch na kata circulation. Alobi ye moko azana clé. Bino boko bundaka lelo na comprendre que bozo sa na bino le côté pour clé en 4 eza kwa ya champion du monde papa na biso ebimwe. Papa na biso toni to tuna to yebike obimisa mwana na moko boti lelo azo sala fier na yo na banda mboka. Toni to tuna bana boni oyo obimisi ba sala fierté na yo na catch na mboka Congo. Banana bandi catch dans la musique catch à mon côté. Mais là, égoïste les locaux. Mais moi, na akende pas ya moto susu. Musique catch que moi na ça catch na yebangani. Oh, les jours avant pour apprendre que moi na ça catch. La bingi na mekota combat dans le moi na mon OK. La journée lancée, dans la voilà. Journaliste à Kacher. On a une oyeba. Son journaliste oyeba na makasi. Papa la biso ça vraiment clair na émission na. Papa tenga toutes nos questions moko. Yo lobi ke ozana clé. Ya kati mena moni eza na mwana mwasi moko abimi na kombo Shakira. Ba yebisinga mwana mwasi wana zo pasola michopo ndenge yo ko bande ko pasola batu michopo. Na yebito zunzu ngambo pesie to ezange nini. Chanta bien na kata RDC Kachere azate. Na RDC zana Kachere moko edi. On surtout basala ka ba photocopie bloqué dingwa sala. Vous remettez dingwa nini. Parce que ba kisi surtout au boza ko sala o yedingwa sala. Tangana Kachere ngana le mutu ndima kaka ndima wa technicien ndima ba méchant. Mais on est dans catch dans kisi ezakisite ezaka o imitaka elimo edin basala alors yebana ezate sala création ezaka kwa musicien albinga za musicien moyemba ka banzembo ya fali za musicien te pour muta musicien te akoyemba banzembo fali pardon
aux amis, c'est au royaume de ma famille. Mais pour ça, la catch bien, fabriquer et dominer les dingos. Oui, qui n'ont qu'à ça, vous n'avez pas. Bah, qui s'est surtout dans le café et dingos. Et dingos, il y a fanfare, et dingos, il y a gris, et dingos, il y a communion. Kaki dingos, va caler catcher, va catcher. Mais papa, la biso, et l'autre question, c'est que la biso, balobi, les cabas sentir na yo oswaka. Balobi, yo, sont libérés sentir na yo te. Oli mo libéré sentir na yo te, balobi, bikana kota sentir wana. Yo moko poni ba catcher ni o ba ko kunda po ba récupérer sentir wana. Dans un gouvernement, sur le vite mes champions, il y a l'ina foot. Est-ce que vite vous avez titre champion, il y a l'ina foot à tirer ou bien fédération d'appartement. Fédération sont partenaires au combat. Jamais Balbani n'y Banda président et Yingabanga ou Akoufa. Tile loyo. N'a pas fédération partenaire combat. Coupe n'a pas d'abino. Banda les loyo n'a pas fédération. Oh. La fédération parce que la salle 49 ans. La vie t'a pris mon côté. Parce qu'on trompe des bisous, qu'on trompe des bisous, qu'on trompe des bisous. Alors, nous avons besoin de catcher na katamboko. Na comme si on a besoin de combat, babenga na makina mikili mosusu. Na ki, na bundi, na zongi, na vanyi na ngai. Alobi azali susu na posa combattre ceux qui vraiment combat mi babenga ye na libanda nde akobunda ye na Congo penza. En tout cas, désolé, papa na biso alobi ye mutu na ye ekotama lisusu na bage balobi ya Congo na biso te. Balobi na tango ya papa na biso Joseph, hein, bozaki reconnaissante pa ya papa na biso elingwe. Balobi na minute oyo papa na biso fati béton. Tant susu yo okozala reconnaissant na o papa na biso asala vraiment na mboka oyo. Bomeka kozwa rétroviseur botala sima ekosala bien makasi. Nebiki boze belé bozolanda émission na biso. Merci à mon boss papa na biso Pedro Kangila Motema ya mama Tete Ngolu balobi maître Moïse na France nebike ozo landa biso. Papa na biso edingwe. Mais ba yebisinga na masula kati ndire yo ozo kokano lisusu to yango mono kimino na théâtre. La limoto. La personne raison n'a pas pour aller dans le cacheté. Parce que dans le cacheté, dans le gagné rien. Ce qui est un catch, mbonga pharmacie, il y a poche nangai. Mbonga docteur, la poche nangai. Mbonga qui est kiné, la poche nangai. Mais il n'y a rien, n'a pas catch. C'est que la théâtre au gagné l'eau. Non, la théâtre, la zone c'est ça qui va dans mbonga. Dans un contrat mon côté na écrit mon côté à théâtre. Ce qui va bien gagner d'une meilleure c'est la pièce telle la simise à l'équipe. Mais mon thème n'est pas dans le théâtre. Pas comme la gouvernement. Pas sûr on a la monnaie. 49 ans. La vie t'a bomboté. À ta voiture la vie quand la soupe va jouer va louer le léopard. À marcher. À quoi la moque, papa, chaque jour, un léopard, voiture. Mais quand il dit, on a oublié pour te la péter une délai. Donc tu peux sentir, on a une angoisse. À ta biscuit à Bamba. La baisse à ta cheval. On va prendre Moussari à pour le cheval, on va foutre des mongois. Bon, comme le son mongois qui n'a servi. Cheval n'a pas allé à croiser la macasse. N'a pas le tété. Tibandal, Kassavou, Ngiri, partenaire de Tambolo. N'a pas qu'il makolo, n'a pas son makolo. Le monsieur combat, la simisana qui est dans la vie, non. Faut-il y avoir positif, faut-il y avoir. Pour mon conjoint, il y a un bagage, il va y avoir. Maman saranga pasi ngamu na tombo sport au catch même président de la République je me suis tokutanaki na Matadi quand on a une conférence makambo ya électricité après une invitation na la vie je vais voir c'est quoi tout solo les avec les
tisiko yo saka kobinisa bato elingo bato kalandaka ngai Oui. mais nazwi rien oyoza na bina ngai oya na biro tosolo na sanzi tunakoma na biro balingi moyembaka ete etika na profite na pesa nimero na ngai baprésident ye moko saka amoni yango ayebisa ete etingo aza kolela quelle souffrance naza na yango jwe nimero na ngai plus 243 89 789 77 77 na bandela nazotindela moto mosusu nazobwakela ne mbele pa président ya république ntango mosusu akoyoka jwe nimero na ngai plus 243 89 789 77 77 bakonzi mpo nini bobangaka koyamba nga napena implesi nga na kotialanga na mboka mboka ekomi na kokufa soki mboka ekomi na kokufa il faut dire mais faut que gouvernement je kiffe bato nayebi ete moto lokola ngeni oso bilelo nini ke komba kachi edingba contre Nigeria na koteka match na pula na ngai nazwa kanyaka na ngai wana kobokola famille na ngai parce que meme na gagné na du trophée bakopesa ngai rien baministre de sport baza kotia wana babikaka bali bayebi dingwe te boxi manzela bokende na coupe de frère coupe d'Afrique léopard nga na lingaka yango te il faut bapola oh donc ti amo léopard ndenge apola ani seke osepela nga nasepelaka makasi oh po bajeune bazobénéficie biso tozobénéficie mpona bino na bango boza eloko moko ministre wana aleka mpona bali est-ce que papa président akoki kotia bata armation ministre na bango esport te biso mpe tozala na ministre na biso oyo akipaka biso na maintenant biso tokomona bien mobutu ayalaki apesi bajoueur bandako na salon président ye apesi bajoueur bajip ngai edingo ata velo nazwaka te nazotambolaka na makolo vedete lokola edingo oyo atomboli lokuma mboka tisiko ozaka tisiko naza makolo natambola makolo esalaka mpasi seke place opo ovandi namoni eza place aufutela ba ndako na ngai tobukana na mbula oyo ndenge makasi sokotanda nsima bamoni bazoconstruire na mwasi na bana tozolala ndenge ata moto akobena ngai edimwa nakoti hôpital nasali 45 jours na hôpital na Saint Joseph eloko esalinga mpasi nabeli ndenge nakufa me nzambe na ngai abikisi ngai gouvernement ata misu ya pamba baya kotala edingo na hôpital naza te so lelo nakufi babini ke edi makomi hero non nakondima yango te nakondima grade wana te pesanga grade ya hero ntango naza nano en vie hero vivant kaka soki moto akufi lokola lumumba akomi hero président Kabila papa akufi abimisi nani hero ebongo ngai edingo nali vivant nakomona te bomengo na ngai te nakozala hero mokolo nini bakokotya moto lokola kofi wazekwa wera edingwe tokozala bahero likabosalanga mpasi nasali 45 jours na hôpital na Saint Joseph ataka frère apesi ngai te nabimi na hôpital na ye moto ayeleki ngai na Saint Joseph eyali honorable Kibuka Raphaël aya abimisi nga hôpital na keti moto moni kembe
Et puis, on a un scanner pour voir et l'eau qu'on nous a fait les autres. Or, il y a l'eau qui nous a fait accident ou quartier parce que tout ça, il y a un abandon. Quand on a un fond. Bato va foutre les gambons à l'hôpital et non gouvernement bata poto. Enfin, tu vas y aller à poto. On a vu 1 franc, on a vu 2 francs, on a vu 10 francs. Parce que ça qui s'attire et on fout un bon à l'hôpital. Gouvernement Fati balobi bato ko sungande bango yoyo bozela ta kufa. Bongo boya bolo banini ke aza héros. Oh ngongango yango yo. Donc ngongango yango e ko sala vraiment et bien maintenant maman so na kufi. Il dit bo tchanga la mort. Bo sanga itire na cimetière. Parce que pas 6 ans ngai ko makasi. Bakuru banini elingo jeta kopo ya nguba oyo madame chana porta lopango emeka kusuma lokona tina tongo. Mais je dans une souffrance makasi. Papa na biso dinga lobi souffrance et leki makasi papa to kozonge place wana. Ndalingi na tuna papa na biso eloko nini yo bowelaka na basala nzambe pona mona papa na biso Deniles. Na mona seri moko bozalaka na rando makasi. Mais na yoko kamo na minute balobi yo moko ke vers Deniles. Na ebité okende ko mikitisa ko senga pardon Tony. Tony c'est linga passe. Tant qui est hier Deniles. Est-ce mise là. La qui passe, c'est la passe des années. Ata bana mo passa. Basona. Elle comme la carte femme. Deniles c'est moi c'est Deniles. Et là pour trouver là qui na Deniles nangai toujours comprendre. Bozo comprendre ndenge nini po liboso ezalaka na ebi deso moli yo mbezala ki na ebi deso moli parce que ele ba ko zo ba ki c'est pas na yo non moi ebi deso moli ni ya deso donc yo volanda ya bote tona komi ayambi ngai kusaba journaliste ngapela yambi to pisani bis oh bo comme le niveau pesa ba bis oui donc voilà de yo vanda na kusenga la population toendele kama c'est les faits Nzambe David abomaki soda na ye abotaki na mwasi ya soda na ye puisque Nzambe aboyaki David ba pasteur baza kosala makambo ya mabe tinga na kende église il va lui défaire mon goût. Moi, c'est dans l'église, à l'église, qui s'est réveillé, maintenant, il y a une pamba, place à la. Et la semaine, il y a un peu de tout ça, moi. Moi, ça va tout le monde, tout ça, pasteur, ça va faire ça, on va biso, ma cambo, on sort. Et ça, il y passe. Et ça, il y passe, ma casse. Maman, il y a nakosenga na Nzambe alimbisa ba pasteur ndenge soki alimbisi bango ndenge alimbisaki Sodome na Gomorrhe alimbisa bango soki alimbisi bango te Nzambe mpe aza fou. Oh oui Nzambe aza fou soki alimbisi bango te soki alimbisi bango parce que ba pasteur basalaka gafe pele pasteur balaka na posa ya nzoto mais bakomi kosala yango wadérangaka basi ya biso seke makambo Deniles andoloba na ye na ba YouTube na ba TV seke yo sepela ino nango ndenge aloba nini ke non esenga monde éternel ezala na monde na lumière ezala deux mondes wana soki ezosala bien makasi yo sepela ino nango oye na sepeli na yango okote po bongisi te na kote po to bongisi donc si on a tali makambo so Deniles ya koloba na kondima yango bibi okola nango voici l'homme moi si il faut tout ça papa on va lui faire une moi
pas le second contraire. Ce que l'on dit, moi, c'est ngai dit, moi, dans un pantalon, mon corps, mais moi, c'est dans 10 pièces. Ils ont comme oyoki ngai na kowela kolata te inawelaki mwasi na natambola te soki naza na voiture nazotamba na makolo mwasi nanga azotamba na voiture eza lokumu na nga nakolinga ngo te ke mwasi na ngai asala na elamba moko inane non il faut akaba c'est que voici le wana ezolakisa bopauvre te osomeli mwasi 3 pièces obini na kosomeli après inane mais oza mobali moko pamba meme okosombola nde te soki ata elamba ya soso pesa mwasi na mwasi na mobali na ngai nasomaka elamba na nzoto ya moto soutien basous-vêtement ekoki kosala inane te soki esali inane oyakisiki oza mobali moko pamba c'est que voici l'homme aza pamba ngai voici l'homme aza pamba ya je te mpo na mona kotouche ma point na ye wana ndekobetiango voici l'homme aloba bien elamba na ya mwasi ekokosala inane defa change soki mo etoko lokola ozala olongoli yango opesi liki na yo kamata koesekomia asala tiango obumba kolobaka nini na valise na moma journaliste bilamba etonda kuna monataka yango te mekaba yango papa edinga alobi mekaba yango ekosala bien makasi papa na biso champion du monde nalingi natuna soki okoki kondima bapaster na congo combien de paster oyo kondima na congo na biso bapaster bazali mingi nakoki kotangela koma paster moko ngana nali journaliste te mpo nasalela bango propagande ngamona kobalabaka te nayoka mate ya mingi nayoka mate ya ebele eyela mokuna ezala voici long mais nayebi se mo boye na mokuna nde bozali barandre na kambo ndo ndimi non soki toswani eske tokovanda esika moko te bamapasa soki baswani bakabolaka bandako oyo akikolela patutama soki akolela pa mali batikenda kofite ono sokola na ndako esprit ote oya efotela bango oya oyokona ndenge lokola mominza akipaka eloko moko paster te ya motu na likambo ya solo c'est que bamakambo bandolo baningi ke opesa bapaster bakisi c'est que eza nango ya lotano non eza lokuta te eza ya solo oh yeli commerce ah bon pour congolais soki église na yo osalaka miracle te bato bakoya te oh surtout bino basi bato bomuma biso yali bino basi bato bomuma biso pour soki opasala bilo nini te lelo okolamba te ntango okenda ndako ngala tuni olamba te nini nabe oba nini lelo paster apekisaki biso tolamba te tokota retraite na soki omali alobi lelo tokolamba te omimbali mabe okomosanisa mobali pour kopesa biso monga olia te donc basi bakomi kotosa mingi bapaster oyoki c'est que bamiracle oyo paster baosala na eza nango ya lokuta c'est que bato bango koto comprendre kotan koto soki otali bien bamiracle nyonso bapaster bazosala edinga aza motu mote aza motu mabe bademo ekota ngai ya koloba te pour bakima kolonga bademo eza na ngai kaka bayaki epala bino motunanga tuni bapaster yango wana pourquoi kolobaka te ke lelo tosangana tous les pasteurs tokokutana na dimanche oyo na stade du martyr tokodélivre edingwe pourquoi basalaka yango te basangani bapaster ebele bake pena stade du martyr babi tobenga edingwe todélivre pourquoi bayebiki baza batana kokuta oh oyoki onuso asalaka ya e-commerce tona nde yango te papa na biso edinga lobi bapaster nyonso na bazosala eza nango commerce tokomi na suka ya émission na biso papa na biso edinga toyebi te mona yo asuka mpo tokozongela yo
nayebi te mona ya suka ekoki kozala nini to tolini nokoki kopesa mpo bapaster wana babungi nzela te. Na mboka na biso homme de Dieu aza te soki bakoyela 4 et 5 mais parce que so otali bien lelo oza na église soki toswani ngai na yo ngai na olongwe na yo okosala église na yo nani oyo alitata na yaba okota kuri ya théologie wapi okokoma paster il faut kene campus tangela ngai o ngai nakomi paster tata na ngai ya molimo eyali motu te okali kuru wana wapi tika kokosa biso momba omotu bakoma paster il faut aller cours bino kana paster so bokabwani pouf ojuba fanatique na yo okele ba koyela fanatique ya paster za passe ok pour ngai na yeli aba na ngai et une de plus tard à osali nga so sa église na possible c'est vrai soko sa église possible so donc yo nous on sa l'église te donc ça na église te là quand on est maté est-ce que so sa l'église va ni bi ba ya kitoko na kosimba ya mabi na ko champion ceux qui veulent sa l'église va ni bi ba ya avant na sa l'église il faut na sa 10 ans ya ko maté kaka lelo na kina bini et dis-moi ça l'église non na zo ko se na matikisi na du bible na tili ko parce que Jésus mo ka ba bien mingi ba ko sala commerce na Congo na ngai to ba dibe ko balobi yeso lobaki yango au l'église au moins pasteur a donné église na sima ya église na ba chambre ya o so ba ko to juba pa ya mais chambre uniquement ya pasteur il est passé à la Congo abi chambre uniquement ezali po asalaka ekobo na ye papa na biso okoyi koloba nini pa baye o ba tolanda biso na lobi tofungola matoi tofungola miso congolais koyela sopa te les vraies églises eza motema na yo les vraies églises okende te parce que lelo tokende nano nyonso tosala na mokili nzambe moto atindi olaki na $5,000 okeki kwit ozongi na $10,000 ntango okende kosala témoignage na église bandeko alleluya amen alleluya amen nayaki na $5,000 nayaki na osala commerce nzambe apamboli ngai nazongi na $5,000 nazongi na $10,000 esengo te esengo esikali moko nzambe apamboli mwasi na ngai mwasi na ngai okomela 2 bouteilles ya bière sikoyo akomomela 5 bouteilles ya bière esengo papa na biso marché répondre wana ndenge nayebi yango te papa naomona te nazongisa esengo te mwasi na ngai akomela 2 bouteilles ya bière nzambe apamboli akomi komela 5 bouteilles ya bière na mokolo esengo te wana yo yebi yango kolingolo papa na biso nini okoki koloba pa ya gouvernement Fati oyo ezolanda biso na minute oyo nayebi ke Fati Beton alandaka vraiment émission na biso mpona kotaka mpenza bamakambo na ye gouvernement oyo ebimi na lissure président Fati afungola miso nakosenga na président Fati nga nazali mwana mboka nali gouverneur sans fonction mbisa la mer carton makayabo basaki ya fufu basaki ya loso alongola douane po ekita mingi bato balia na pepele ntango badouane eza komata bakarton mbisa la mer basoso eza komata talo po yebima na libongo bazofuta badouane makasi biloko mpe eza komata talo tozwa lokola bavoiture babiloko mosusu efutaka douane biloko oyo ya kolia
président fâché, pardon papa, pardon. Nasengi pardon. Yokelangai atana tanga temena na sagesse. Intelligence nazana wote. Mais sagesse nazana ya. Le kawata biloko wana. Le mona tango biloko ekita mingi na mona mboka. Dola le kokita. Merci papa, bambote no pa banani. Tout d'abord mbote na ngai ya liboso na pesi na fanatique na ngai Edingwe. Yami bali na pesi na mwana na ngai makidi bazana poto na bana na ngai nyonso. O bazali awa. Na pesi mbote na batu nyonso oyo bayambaki ngai tango nazalaki malade basungaki ngai. Na pesi pe ba mbote mingi na ba docteur na ngai oyo Sylvie Bandal na hôpital Saint-Joseph. Bango batu bazalaki yebana mwasi wana Maman Sylvie. Même ça tourne à Evi, mais à Koya pour y avoir Azo Fanega na hôpital pour m'envoyer. Ah comment le connaît moi sinangai? Moi que moi sinangai de maman docteur. Pour mériter ba ko tebele. Ba ninga baza koloba. Yango masi ba ke ngombo a ke nesuna nda kote. Atalobi naza kotala ke moi c'est dit baza ko fanda pour mobali et yo c'est un pasteur de na pesi bino mbote mo na batu nyonso balaki na salle d'urgence balaki kokingela Edingwe na pesi bino mbote mingi okoki koloba nini mpa ya papa na biso bosi na biso ya chaîne oyo nayebi ka azolanda biso papa mpe tokandela motema ya mama Tete Ngolu aja numéro na nga na kwana pesa parce que nana nayebi ye te ok oyeba ye so nayebi ye nde tokonga ami nde tokonga bami te yo yebi moto te momona kaka moto toyeka na balabala obikate citoyen André mbote na yo ya yebi yo te yokoyebi bosala rien. Merci. Balobi champion alobi numéro na ye déjà apesaki yango wana bozo yango bobenga ye ekosala bien makasi. Bozalaki ebele pona kolanda émission na biso sans audience. Mingi tozo beta c'était na gouvernement ya Fati Beton na bakselaka yo mozalisi na bango balobi yo nde penza muto ye pola ksanzela balobi na minute soki batu bokoki kosunga na minute oyo balobi na ba o basala fierté na Congo na biso na monde akati et ça papa na biso Edingwe champion du Congo champion du monde entier wana nga mutu na nini na bakisi yango auti koloba azana fongola bino boko bundaka to comprendre que bozo bunda na bino pamba balobi kolo na ngo kolo masolo yo vraiment azana fongola bo sala tu bo poussana boya kosenga fongola po kata Congo sala nini ezwe place na yango nebi ke bozala ke bele pona kolanda émission na biso gouvernement tobeti CT bobwaka misu na ngambo papa na biso Edingwe champion du Congo champion du monde entier papa na biso Edingwe ngala Barbie de la Prince moi si lingala na confirmer yango yoko bo yango ndenge nini ekosala bien makasi nebike bozalaki ebele. Abonnez-vous sur notre chaîne, votre chaîne Pedro Production Grâce TV balobi chaîne oyo ko combattre ba chaîne nyonso ya YouTube ekosala bien makasi nebike bozalaki ebele bambote ebele po ya papa na biso Pedro Kangila motema ya mama Tete Ngolu nazalaka na fier tango na bwaka ka boss nanga esala kanga bien makasi bambote bele po ya papa na biso Gedeon Kayembe kitalatala kolo bakisela kaye mozalisi na bango bambote bele pa ya papa na biso Moïse na États-Unis balobi tangu na bwaka kayonga si Blanche la Barbie de la Prince na tondi samaka na sayo wapi bambote bele balobi na caméra balobi président Guy Fumbula bambote na yo ebele bambote bele na famille na nga mandiangu wana nazomona Rina mandiangu Nadège mandiangu Niclette mandiangu pourquoi papa mwana na nga moko Gracia Dikweno bambote bele pa Patrick na rompwengaba esali bien makasi bambote bele pa bana nyonso États-Unis bana français bambote na bino ebele. Abonnez-vous sur notre chaîne, votre chaîne Pedro Production Grâce TV. Quant à moi si lingala la Barbie de la Prince, j'ai dit bye.